Agence congolaise de prestations et services SRL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit je t'aime à travers les milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Oji mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi, je suis pas allé, je suis béché encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la je deviens rage. Quand je suis dans le Mbote libota, libota na nga, mbote na bino. Nde kaka nalobaka toujours, toye totala eloko moko boye. Nayebi ke ebele bakozala intéressé, ekozala mpe important komona no avenue ndenge ezali avant kolakisa lupangu, mpo tokoki kolakisaka lupangu te soki bocomprendre nano avenue na quartier ndenge ezali te. Donc voilà, wana tozo évolue mwa moke. Donc awa toza na commune ya Ngaliema, commune ya Ngaliema, quartier Musei. Musei eza baquartier oyo ekangama kangama na Brikine. Donc so outi Mimosa Pompage, quartier oyo ekangama nango, tout comme okoki koyela, okoki mpe koyela na nzela ya à partir ya magasin, ozwi Centre supérieur militaire. Centre supérieur militaire, okiti avenue de l'École oyo ekendaka Sola ti okóma esika lupango ezali. Donc wana oyo eza avenue, tozopusana malei malembe, tozolakisa quartier ndenge ezali comme ça. Bongo toyebela, totala lupango ndenge ezali. Donc wana tolakisi avenue, tolinga sikoyo tokota, totala nano lupango, bongo tobetaka masolo mosusu ya baprix, tout ça. Voilà, donc lupango oyo, lupango yango oyo. Donc ndeka bomona babilanga oyo, tout ça ezokende na bapondu, etekama. Donc nyonso oyo ezotekama, ebandi awa place bomoni miro wana, place totelemi. Bomona bavoisin nde batongi baappartement. Donc place totelemi awa ti place mur ezomonana esuki. Donc voilà, place mur ebandi wana ti place totelemi awa, ça fait 10 mètres. Et puis tokokita ndako wana jaune mpe ezotekama. Donc ndako ya jaune eza mpe na kati ya 10 mètres sur 20. Donc ndako oyo eza ndako ya deux chambres, salon simple, eh? Deux chambres, salon simple. Bomoni espace ndenge ezali, ouais. Donc eza simple, eza bandako moko ya kala, mais eza habitable mpo bato bavandaka wana, bato bafutelaka wana ti lelo. Donc bomoni espace ya terrain ndenge ezali. To wana quartier moko ya bien. Donc 10 mètres sur 20 ti place ndako esuki. Tobima libanda na ndenge ya libanda, place portail ekozalela yango oyo. Donc place portail ekozalela yango wana, obimela nde awa na avenue oyo. Et puis awa sikoyo tobimi mpo topusana ti mwa kota Prince. Donc bomona mwa bamayo ya mike mike eza ti yo moi tobokaki likolo. Bomonaka place oyo toévolue, mai eza su te. Donc place motuka wana bleu ezali, mai ezobimela na avenue oyo. Donc esika moko eza wana, ti oyo tobokaki nde mwa bamai ndenge ezalaka toujours, mwa bastagnation en attendant bakanga yango. Bomoni avenue nde ezali. Donc mwa bamai ya mike mike oyo, makambo ya mike. Et puis donc place mai eyebimela avenue yango awa. Sikoyo tocontinue tout droit mpo tokende, tobima ti na Prince. Donc lupango oyo eza na prix ya 40 000 $ à discuter, 40 000 $ à discuter. Eza 10 mètres sur 20, 40 000 à discuter. Na ndako oyo tomoni wana ya mokie ya deux chambres, salon simple, nde kaka nalobaki eza na commune ya Ngaliema, Ngaliema, quartier Musei. Eza baquartier eza pembeni pembeni na Mimosa Breaking. Donc okoki koyela nzela soki okomi magasin, nzela mai oza mobimba. Tout comme mpe okoki koyela nzela ya Centre supérieur militaire. Okomi na Centre supérieur militaire, ozwa avenue de l'École oyo ekitaka nzela Sola ti okóma place lupangu ezali. Donc voilà un peu localisation ya lupangu esika ezaleli. Donc mpona oyo nyonso etikali, tobengani kaka mpona kozwa baréférence mosusu et puis kovisite mpo tosolola. L'Agence congolaise de prestations et services SRL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer, contactez-nous au +243 85 27 79 630. La CPS SRL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente et l'achat des biens immobiliers. Elle s'occupe de la promotion de vos biens et se plie en quatre afin que vous fassiez des opérations de vos rêves. La CPS SRL, c'est l'assurance, la rapidité et la sécurité. Consultance, conseil, technique, information, suivi et accompagnement de la clientèle. Contactez-nous au +243 85 27 79 630.